Mpona biso tolanda ya Desho, bana Kongo kolanda Desho Denard, bana Poto kolanda Desho Denard TV, bana Afrique kolanda Desho Denard TV, na poto Amerike kolanda Desho Denard TV, mokili mobimba kolanda Desho Denard TV, kolanda Desho Denard. Voilà, bonjour, bonsoir, balandi nyonso Desho Denard TV. Merci na ba o balandi Desho Denard TV. Toye to partager ensemble, kaka ne to partagera na bino. Papa, mama, simba na bokebi. Naza na lisolo moko, nalingi to partager na bino. Lisolo oyo eza très bien. Nazobetelo lisolo oyo calmement, sûrement et doucement. Mais question eza boye, nakolinga mingi bandeko ya basi nde bolanda lisolo oyo. Mais ezo concerner biso tout, na basi na mibali. Mais question eza pa basi. Yaya, na libala na yo osangisa yango na nani? Libala na yo osangisa na Yesu to osangisa na ba camarade? Likambo ya ba camarade, yaya, landa lisolo oyoka. Mais sans plus tarder, tokopesa bambote na biso na sponsor officiel ya Desho Denard TV, Ngoya Ngola, Godé, mama na Sisi na Deo Paris Défense. Esala yo bien, mais pourquoi pas topesa pe ba abonné na biso nyonso. Balandi nyonso ya Desho Denard TV, bambote na bino, Nzambe alola batela biso, tokutanaka tosolola. Tobeta lisolo ya lelo. Mama na biso abengi nga na Desho Denard TV. Mama lobi Desho, nalandi yo na lisolo ya ba camarade. Voilà. Yango tosenga yaya partager. Mama abi Desho mba liboso nalanda yo. Nalandi yo kaka lelo, yango napesi yo lisolo wana obeta. Mama alandi nga, camarade na ye nde atindelaki ye lisolo ya noko Desho. Ntango atali histoire ya noko Desho, mama asepeli. Mama abi Desho, très important, beta siko oyo yanga bandeko bayoka. Tolanda lisolo. Mama alobi boye, Desho, nazalaki na Kinshasa. Mama na biso aza orpheline de père et de mère. Mama alongwaki Kinshasa ake Angola, akendaki koluka vie kaka nde totambolaka. Kokoma na Angola, alinganaki na mobali kuna, azwaki mobali, baboti na ye mwana moko. Et puis ntango mama ye kokoma na zemi, baye koyokana na mobali ne, mama ye na France. Mama azalaki na Ivry. Problème oyo eza ya France na Ivry. Bandeko ya Ivry bayebi très bien côté Ivry ezali. Voilà, mama lobi Desho naye kokoma na Ivry, bayambaki nga na famille na nga élargie. Mama avandaki na famille na ye. Mais ntango mama akomaki ba réalité ya poto, yaya. Oyebi bato ya poto, affaire oyo eza depuis 2012. Bato ya poto akala. Eza na bato mosusu na poto basalisi bato ba erreur ya bien te. Mama obi Desho, nayaki na zemi na libumu. Mais kokoma na zemi na libumu, mobali na nga abandaki kotinda mbongo. Nazo vivre en attendant naleka kobwaka ngunda nazwa papier. Mobali abanda kotindela mwasi na ye mwa mbongo ya moke moke ya kovivre. Yo yebi kaka bana Angola, Luanda, boza ebele na Desho Denard TV. Boyebi masolo ya Angola, boyebi masolo ya Luanda. Longonya pa na bino. Mama alobi Desho, mobali ando atinda mbongo, nayaki na zemi na libumu na mwana moko na maboko. Mais chose grave, mama ntango akomi na poto, bato ya poto akala bayebisi mama na biso non, omoni réalité ya poto na zemi bongo epesa bien te, ezala mie olongola zemi. Mama mpe koya mboka sika ayebi réalité ya France te, ayebi réalité ya mboka ya mopaya te, ayebi réalité ya ngunda te. Mama na conseil ya famille alongolaki zemi. Ntango alongoli zemi, en même temps bazokosa mobali ne na Angola atinda mbongo mpo badeklare zemi. Oyebi kaka nde tosalaka mpo badeklare zemi, mama azwa mokanda. Mama azozwa mbongo mobali na Angola, en même temps na poto asi alongolaki zemi, asi avortaki. Yaya, oyebi ba conseil mosusu bandeko baa na poto, ba conseil bopesaka bato, non, c'est pas propre, c'est pas bien. Bolobaka vérité, boyebisaka vérité. Eza lokola mama mosusu ayaki na poto, abwaki ngunda, bayebisi ye non, loko oza na bana ebele, kodeklare bango te, so odeklare bana baopesa o rejet. Mama abwaka ngunda, adeklara bana te. Mama azwi mokanda, mama na bana 7 atiki na Kinshasa, aobenga bango ndeni? Bana 7 baoya mikolo, d'accord, mais baoya mike, efalai mama abenga bango. Or soki mama bayebisaki ye vérité, alingi abwaka ngunda na asali regroupement familial, après abengisi bana ne. Mais bato ya poto ya kala balobi te, soki obwaki ngunda na bana ebele ozwa rejet. Mama abwaka ye moko, mokanda ebima. Mama abeli depression mpo bana ne na Kinshasa batikali, mosusu akoli batie ye na zemi, famille epanzani. Mpo na nini? Bato ya poto bakosaki ye. Yaya, tolobaka verité, toendikaka bandeko na biso dans la vérité. Toza wana te, nayingaki nafungolo ba erreur oyo bato mosusu baotya bato. Mama alobi Desho, bayebisi ngai nalongola zemi nde naa na mwana na maboko, nalongola oyo aza na libumu. Bref, mama alongolaki zemi, zemi elongwe. En même temps bayebisi ye kosa mobali no na Angola atinda mbongo mpo déclarer zemi. Et voilà, mbongo euti Angola, 3000 à l'époque, 3000 $. Bazwi mbongo, bale na famille. Bref, mobali ntango ayaki koyeba ke mwasi azalaka esu na zemi te, alongola zemi. Mobali na Angola ayebisi mwasi na ye: "Bon, d'accord, ngai natindaki oyo na poto na mwana na ngai na libumu, yo olongoli mwana sans accord na nga, sala vie na yo, ngai na yo abu pia." Histoire ya Angola esuki, tobandi histoire ya poto. Olanda sikoyo makambo ya poto yango. Mama alobi Desho, ntango nakomi, toye kokutana na camarade moko. Camarade wana, bakombo na biso mbala ekokani. Camarade kombo ekokani, ye par exemple Bijou mpe Bijou. Camarade mpe azali na mwana moko na maboko. Mama na biso mpe atikala ye na mwana moko na maboko oyo awutaki na Angola. Camarade wana mpe awutaki Angola. Bango tu balekelaki na nzela ya Angola, bakinoise, me balekela na nzela ya Angola. Bango tu, mutu na mutu na mwana moko. Wana mpe awutaki na mwana ne na Angola, oyo mpe awuti na mwana ne na Angola, kombo moko moko. Mosusu aza mwana ya Kinsenso, moko mosusu aza mwana ya Kasavubu. Kinsenso, Kasavubu, basali camaraderie na poto. Bref, babandi kotambola, bazali na niveau ya foyer. Mama alobi Desho, camarade na nga oyo toye kokutana ne na poto, landa sikoyo lisolo ya bacamarade ebandi awa. Camarade azali koyengayenga na poto awa. Bacamarade oyo bayaka deja poto kala, mokanda mpe ekufa nango, akóma koyengayenga kaka na mwana na poto. Baye kosala camaraderie na mama na biso. Bref, bavandi esika moko. Mama alobi Desho, du fait ke ye abandaki kosambela na mama Olangi, asambelaka na mama Olangi, mama na biso abi Desho, nabendaki ye aya to bandoki esambela kote ngai nasambelaka. Bref, bakóma osambela esika moko na mama na biso. Mama abi Desho, okondima te, mwasi ya mabondeli ebele. Yaya, nayebisa bino mikolo nyonso, kolandaka apparence ya motu te, l'apparence trompe. Okomona moto azosambela ebele, Nzambe, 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 il n'est pas de Dieu. Nzambe, Nzambe, lokuta, nkombo ya Nzambe na monoko, mama na escroc, moto aketo, moto ya motema mabe. Et puis bato oyo bagangaka nkombo ya Nzambe mingi na monoko, bango nde bato ya mabe, bango nde bato ya mitema mabe. Okomona ye ere nyonso nkombo ya Nzambe na monoko, nkombo ya Nzambe na monoko, me ye kaka nde alakaka bato mabe. Nkombo ya Nzambe na monoko, yo kaka nde oyinaka baninga. C'est ça, toza wana. Bref, basaliki camarade na mama. Mama alobi Desho, na nzela ya église kaka kote toandoka esambela, nakutani na frère mosusu na église. Frère mpe azalaki toujours frère ya Angola, hein, congolais aleka mpe Angola. Oyebi kaka nde ezalaka église na église elandaka bato nango. Bomona bato mingi baleka Angola, bakotaka na église ya motu, bokomona presque bango tu baleka Angola. Toyebi yango, eza ebele na France. Bato balekaka mingi na nzela ya Afrique du Sud, omona bango tu batonda na église wana, mpo pasteur wana mpe alekaka na Afrique du Sud. Voilà, bao mpe mingi mpo bautaka commune moko. Toyebi, eza mwa bainfluence ezalaka na baéglise. Bref, mama ye kozwa mobali na église wana, mobali mpe awutaka Angola. Balingani na mama na biso. Mama abi Desho, nga mobali asi ayebisa ye nga sala vie na yo par rapport ya ndenge nalongolaka zemi. Bref, balingani na mobali. Mama abi Desho, tolingani kaka na mobali boye, peu de temps seulement, mobali apesi lettre, mama na biso apesa na famille na ye ke azwi mobali, mobali alingi abala ye. Mama abi Desho, nazwi lettre wana, nalakisi camarade oyo tokutanaki na ye, mama mwana moko wana oyo basalaki kicamaraderie. Alakisi camarade. Landa lisolo, yaya, bacamarade, landanga bien nde nazo expliquer calmement, sûrement, doucement. Mama abi Desho, nalakisi mokanda kaka pa camarade totambola ane. Ah, camarade abi te, kondima te, garçon wana aza na mwasi na ye, azokosa yo, kondima te, zongisela ye mokanda na ye. Koma yo okondima mobali ya ndenge wana? Eh, yaya, ami ou ennemi, ami ou ennemi? Totuni, tokebaka na bacamarade. Camarade abi niet, okolinga garçon wana te, azalaka na mwasi, yo kolinge ndenge nini? Jamais, kondima te. Mais camarade abi, namemi siko mokanda, nalakisi bato mosusu nde tozali na foyer, bacamarade mosusu. Bacamarade babi e yaya, na poto likambo ya libala, yo kuta ye na mobali, apeseli yo lettre, okelakisa na famille. Yaya, chance bakanga yango, libala epesamela mutu nyonso te. Mema lettre na famille na bino. Côté oyo na gauche, en fait na droite, bato nyonso bandimi baappuyer. Mais côté oyo na gauche, na camarade ya mama na biso, camarade ya bilokuta, kolinga ye te. Yoka, nafungoli parenthèse rapidement pour comprendre. Yoka, oyebi na vie likambo ya libala ezalaka komba. Yaya, kokanisa te camarade nyonso yo otambolaka na ye alingaka vie yo oza nango. Ça c'est un. Yaya, kokanisa te camarade yo bala, yo bala ya bala te. Ça c'est deux. Mama lobi des choses, nazali na genre ya camarade moko alingaka soki ye azosouffrir, yo mpe il faut souffrir. Oui, il y a des camarades, yaya, soki botambola, yo okobimisa motu te, faut bino tu botambola dans la souffrance. C'est ça. Yaya, kokanisa te camarade akolinga bonheur na yo. Ntango tolobaka, il faut yeba tolobi bacamarade nyonso te, hein? Mpo yo komema yango, ah, omoni deja olobi bacamarade bazalaka mabe, nga mpenza nalapi bacamarade na nga. Non, yaya, comprenaka eloko desho azoloba. Faut bien comprendre les choses. Ce n'est pas toutes les camarades ou ce n'est pas tous les camarades, mais yo nde yeba nani aza camarade na yo. Tout ça wana, c'est clair, c'est clair. Faut éviter des confusions. C'est clair. Yeba camarade nini yo oza na ye. Noko desho aza wana. Mama alobi desho, camarade nazalaki na ye aza camarade moko alingaki te nga na avance. Oui, yaya, eza na bana basi ebele awa na Poto, lokola bango baobala te, yaya, akolinga yo mpe obala te. Camarade lokola azotourner na Poto, yo okangama na ye, akobebisa bachance na yo, akobebisa banzela na yo. Alingi yo na ye botikala baétourdi de l'Europe. Akolinga te yo bala mpo olingi okende kovanda na libala. Akointoxiquer yo, akokosa yo. Bacamarade combien baleli mibali? Bacamarade combien bazangi mabala mpo na conseil ya camarade? Ye yokanisi kobala na yo, bato tu basepela. Yo kasi nde yo obala, bacamarade no nyonso basepela te, basepela te. Yo nde oyebaka te, mais eya nabetelo lisolo oyo mpo comprendre ke basepela te. Ye abatelaka libala. Mama olandaka desho, batela libala, bangaka mobali. Nabetelaka bino masolo oyo pas pour vous intoxiquer, hein? Par contre, nabetelaka bino masolo mpo bobenda matoi. Nabetelaka bino masolo mpo bochanger na bandako ya mabala. Tobetaka lisolo mpo bapapa balinga basi na bango, biso tolinga bino. Voilà. Tobetaka masolo mpona kotinda mutu na mabe te. Tobetaka masolo mpo tobongisa caractère. Tout ça wana, nakangi parenthèse, tozonga na sujet. Mama alobi desho, nalakisi mon camarade, camarade aboyi. Yo okozwa mobali ya bongo te, kibwangantu ya mobali, luketu lumbwa. Oyebi luketu lumbwa? Mibali oyo bazalaka tumwa luketu moke lokola makaku batie na chaîne. Tala basi boya na makambo. Mama alobi desho, camarade nanga azobenga mobali nanga luketu lumbwa. Oyebi luketu lumbwa? Tumwa mibali oyo bazalaka serré ceinture na luketu ekangi boye lokwa bamiziki oyo ya ntango ya kala ya pesa posa pesa pesa. Oyebi nde banda okanga ceinture na banzembo ya Nyoka Longo ya ntango ya kala, bakangi mpenza, atalaki mwa luketu awa lokola makaku batie na ceinture, comment dirais-je, batie na chaîne. Yaya, zala beto oyo lisolo. Keba na bacamarade. Camarade akolinga bonheur na yo te. Il y a des camarades baza déjà wana elonge ekubuka, yo balulako aire nyonso ya kosepela te. Tika na biso vérité ya soki nakosi yo, nazwa eloko te. Oyo noko ya bana, soki nakosi bino, nazwa eloko te, me naolinga yo ofungola miso, ofungola mayele. Bref, mama abi des choses du fait que bato balobaki: yaya, omoni vie ya France oyo ye awa, likambo ya libala, opesi mbwambwa ale ameli na supu, mema lettre na famille na yo, lakisa mobali na famille. Bref, mama azwi lettre, apesi na famille. Mama na biso alobi des choses, chose grave, eumeli même pas 6 mois seulement, mobali abali mwasi, prédot, dot, tout consort. Bref, bake na ndako ya libala. Mama abi desho, nake na libala. Na kati ya libala, même camarade, camarade oyo abengaki mobali no luketu lumbwa, camarade oyo alobaki ke mobali oyo aza na mwasi na ye, tout consort, mais ye wana camarade ake kobanda sikoyo kofungola nzela na ye na ndako ya libala moninga. Me mobali oyo ofingaki ye ke aza elongi mabe, luketu lumbwa, me yo ozokende kolala na ndako na bango. Yaya, ere moto oyokaka soni ko. Oseka mobali ya moninga obi azalaki elongi mabe. Osekaki olobi luketu lumbwa. Lelo abali camarade no yo lisusu bandi koya na ndako ya luketu lumbwa. Yeah, yeah, faut togardaka balangage. Tozalaka na balangage ya bien. Mama bi des show bref, tant moke mobali abalinga toke kosala mariage mukanda kutu eboyaki kokota mpo na dossier na ye adeklaraka mwasi na Angola marié tout consort dossier basalaki rejet mpo na mariage ya commune ya la mairie. Mobali alongwe asali moko mosusu asalaki te asengi comment dirais-je asengi congé comment bobenga yango asengi journée en fait tokende yango bongo asengi journée moko akoya te ake tina ofi ofra ofra o me deshe yango oyo oyebi te ofi eza ofra noko deshe abosanaka te yo olingaka nabosana te ofra pas ofi ofra mobali ake tina ofra ake kochange alongoli nkombo ya mwasi oyo adeklaraka na mokanda atie nkombo ya mama na biso baregularize bango na makambo tout bref bake na ndako ya libala et chose grave kuna na ndako ya libala landa sikoyo lisolo awa mama alobi desho nasalaki 8 ans na ndako ya libala na nga 5 ans ya buzoba ya désordre 5 ans ya envoûtement ya bacamarade. Mama alobi nazalaki femme mariée mwasi ya libala me nazalaki na plus de 15 camarades. Mama il faut faire attention mwasi ya libala okozala na bacamarade ebele boye te yaya. Oui, bacamarade eza mabe te, il faut toyebana mais d'un côté tamiser yeba camarade nini oza na ye. Mama alobi desho tovanda na ndako ya libala bacamarade bazoya loyenge na ndako. Des fois même avant de servir mon mari, je sers d'abord les camarades. À servir d'abord les camarades et les maris après, c'est une erreur grave. Une erreur grave. Maman alobi desho nazalaki dans l'ignorance. Et camarade nanga oyo touta na ye na depuis ba foyer ntango nayaki na poto oyo tobeta na lisolo ayaka na ndako ya mama na biso. Mama alobi desho alataka même bilamba na nga même na caleçon sous-vêtement. Oyebi basi ya mwa bozanga nkele ya tika nasolola bino boye te mpo ezala mwa propre bo comprendre eloko nini oko azoloba. Basi bozanga kele komo okolata caleçon ya moninga no mwasi eza mbala liboso te nayebi makambo oyo biso mibali te nga alata caleçon no caleçon no nga desho nalata ah nga kutu elamba mutu nalataka te nkele nalata te me basi bozanga nkele caleçon ya moninga mwasi ozolata. Mama alobi desho tovandi na ndako ya libala camarade na nga soki kaka ye na ndako na nga koswana nga na mobali koswana camarade ayaka kaka na baconfusion. Mama ye kokóma na zemi camarade ayebisaka kaka nani moninga ne mwasi ke mobali no wana azalaka marie yo bala marie. Mama abi desho soki kaka camarade azoyebisa nga biloko wana ezoswa nga na mobali koswana na ndako. Mobali ayebisi nga me soki okokontinue koyoka bacamarade to ozoyoka camarade na yo to mutu azoyebi soki nga na marie mais soki nazalaki marie koma na okondima nakende ntina ofra na anile kombo ya mwasi oyo nga na deklaraki mpo natya kombo no tosala mariage. Est-ce que jusque là ozo comprendre te? Mama alobi desho motema tala kaka intoxication ya baninga basi. Baninga basi yaya kebaka na intoxication ya baninga na yo basi bakotia yo na erreur. Et chose grave parmi ba camarade ya mama na biso ezali na camarade mosusu aye koyebisa mama abi omoi nde boswana na mobali no lokola ba problème eleki kende ofunda ye na la police. Kende ofunde na la police bakobengana ye comme ça yo tikala na yo tranquille. Mama abi desho nakenda tina la police nakende ofunda mobali. Nakoma pena na la police na koti. Motema na ngai etuni nga mpenza eske makambo yo ekosala ozo raisonner. Mobali oyo ekofunda ye nde abali yo, mobali oyo ekofunda ye moto apesi yo mokanda oyo ekofunda nango na la police. Est-ce que motu na yo ezo raisonner? Yaya, deuxième, comment dirais-je, babenga yango nini? L'esprit de l'homme ntango esalaka yango nde tobengaka conscience. Conscience ya kimutu nde yango wana, wana nde bunzambe elobaka na kati ya mutu. Deuxième l'homme, l'esprit. Mama Bidesho na vanda esprit ezotuna nga nazomituna na kati l'homme intérieur, voilà le mot j'allais utiliser. L'homme intérieur azotuna nga yo ekofunda mobali wana, mais mobali wana moto apesi yo mokanda. Mobali wana moto abali yo. Comment yo ekofunda ye po esala nini? Mama Bidesho na telema na la police na bima na funda mobali te. C'est ça yaya. Yaya likambo nyonso avosala raisonner. Mama mobali apesa yo mokanda, mobali abala yo. Tika kolanda ba camarade. Camarade no ya liboso eza mobali na yo na ndako. Bacamarade oyo ya libanda, yaya, bakokosa yo. Camarade ya libanda akokosa yo. Première camarade na yo, mama, ndenge ovandi na ndako ozotala nga, mobali na yo nde camarade no ya liboso. Confiance na yo ya liboso, mobali na yo. Première personne à faire confiance eza Nzambe, Nkolo Yesu Masiya nde Nkolo confiance, ça c'est vrai. Mais na kati ya libala, première personne à faire confiance eza mobali na yo. Koyokaka bato ya libanda te ya bakoseko. Oyebi libala oza nango, yo ozwa yango valeur te mpo boza na ye. Baozele libanda yo so osali kaka fo pa ta oyo mosusu azwi. C'est ça. Mobali oza ne omoni valeur te mpo boza na ye ndako moko. Yaya, azanga ye, oyeba valeur na ye. Valeur atonga, toyeba yango soki ebungi. Mais so osala yango na maboko, oyeba te valeur ya mobali oyo oza ne na ndako, omona yango te. Mais abima, kende kote mosusu, otuna ngulu. Tobeta lisolo. Mama abi desho na telema na funda esu mobali te. L'homme intérieur elobi wana nde bunzambe. Mama abi desho, libala totikela Nkolo Yesu Masiya nde abatela libala. Soki topesi libala na bacamarade, bato ya mokili, divorce na divorce. Ye alanda lisolo na obeta très bien. Mama alobi desho, tovanda na ndako, tozalaki so toswani na mobali na nga. Ntango mobali abimisaka makolo na 5 heures ake mosala, nazwi telefone, nabengi camarade. Yoka réponse ya camarade: "Ma copine, boya ye yango mobali wana, elongi mabe wana. Yo kasi soko oboyi ye, ya kozwa esu mwasi wapi? Elongi mabe wana, azosakana no yo nde kutu ozosakana. Boya ye, soki asakani, boya ye. Ma copine, elongi mabe, mobali luketu mokie boye." Ah! Yaya, mobali ya moninga nde ozobenga luketu mokie, ameme te yo ozokontinue kokende na ndako ya luketu mokie. Oyebi ye, bilo mosusu nde bofingaka. Soki mobali wana ayeba eke yo ofingaka, ebongo ye mpenza boye anyati oyo ya konyata. Ah ben oui, c'est pas propre. Mama abi desho, soki napesi camarade na nga rapport ya mobali na nga, akamati mobali ye elongi mabe wana, nani alinga alinge na France? Oyo elongi mabe wana aza nango, nani alinga alinge na France? Loketo ekauka abo. Oyebi biloko mosusu, ntango bafingaka mibali na bino, eza yo mpo yo ofungoli porte. Mama, kofungolaka porte te, kanga baporte. Tika kofungolaka porte ya diable akota na vie na yo. Tika kofungolaka baporte d'entrée ya baproblème na kati ya foyer, na kati ya libala. C'est ça. Et chose grave, mama alobi des choses ezali na mokolo mosusu, mobali na nga akenda ye mosala samedi, alali na mosala. Copine na nga, kaka ndenge ayaka, tolalaki na ye samedi, alalaki na nga. Mobali ake mosala, copine ayaki na nsima, balali. Ntongo copine alamukaki, ake église. Kaka ndenge basangisaka bilamba na basous-vêtement, copine alataki ya, comment dirais-je, alati sous-vêtement ya mama na biso. Yaya, yo okende otala moninga, me mema basous-vêtement, mema basous-vêtement. Toyebi bien bana basi. Ah, des choses, eh, bana basi, yaya, bana basi, yaya, oyo noko ya bana. Tika nayebi biso vérité. Moi, bavérité oyo eza na bamama ebele baocomprendre, mais yo nde okocomprendre te mpo olingi no vérité te. Eza na bato ebele bazobenga. Yaya, nazwaka telefone, elelaka nga du matin au soir. Bamama surtout, bapapa. Nauti obenga papa mosusu, en fait papa mosusu auti obenga nga sikoyo, abi desho, baémission ozosala oza motema. Atali émission oyo nasalaki ya rythme samo, abi oza motema. Baréponse bato mosusu baopesa na émission wana, ngai na kokata bango réponse, bamona émission esili. Voilà, yaya, toza na mitema ya kosala baémission ya boye. Faut ozala na cœur, faut ozala na cœur. Et puis kosala baémission ya boye, faut sagesse et l'intelligence. Soki eza te, c'est zéro, okoka te baémission ya boye, okoka te. Abi ndenge ozogérer bato nyonso na émission na otala émission outi kosala, tu as un cœur. Soki ngai na okoki kosupporter te bamama mosusu nde baoloba. Voilà, oyo noko ya bana. Nasupportaka bino tout, nasupportaka tout le monde. Na olobi bien, na olobi mabe, je supporte tout le monde. Oyo noko ya bana, c'est ça. Masolo ya boye ya mpo obeta yango, c'est la tête, ça demande beaucoup de réflexion. Mama alobi des choses, camarade ayaki, tolala ye na camarade. Mobali na ngai akende mosala samedi na pokwa nango, camarade aye, mobali alali mpe na mosala. Na ntongo camarade alamukaki, alati sous-vêtement na nga. Mama alobi des choses, même mobali na nga bandaki kokamwa: "Mais yo, ndenge nini opesi privilège na vie na yo na camarade? Comment okotya camarade no akomi lokola je ne sais pas qui?" Aza camarade non, mais jamais okoki kokende ntina niveau oyo okomi nango. Mama alobi Desho, même mokolo tobalani, un mois après, camarade ayaki kotala nga. Mobali alali na salon, tolali na camarade na mbetu na nga. Nalalisi mobali na kiti na salon, camarade alali na mbetu. En même temps, camarade wana nde azopanza. Yaya, moto akopanza libala noka oyo bootambola na ye, oyo bootambola ne nde akopanza libala. Moto aopanza secret vie na yo kaka oyo bootambola na ye, ye nde azomema, aokende nango libanda. Yango tobeta lisolo camarade to ennemi. Landa lisolo. Mama abi Desho, ntongo camarade alamuki, ayaki na mwana ya mwasi. Kaka ndenge ezalaka, atiki mwana, asukoli, ake église. Or ndenge asukolaki, azwi caleçon oyo ayaki nango na nzoto, caleçon na ye, sous-vêtement, akesangisa na bacaleçon ya moninga na ndako. Oyebi nde bino ba basi botiaka mwa bacaleçon na bino na javel mpona koboma microbe. Bamama bazala mwa fragile na banzoto, yo oyebi. Mama alobi Desho, camarade azwi caleçon na ye, akedindisa na bacaleçon na nga. Lokola mama azali déjà na mwa zemi ekomaki mwa monene, mwa 8 mois, mwa bolembu wana, oyebi ndenge ezalaka, areservaka mwa bacaleçon na ye. Mobali mpe atalaka: ah, mwasi na nga lokola mwa zemi ekomi monene. Des fois soki mobali aye, asukolaka mpe bacaleçon ya mwasi na ye, tout consort. Mibali ya courage bazali, mibali ya makasi baza oyo bayedaka basi na bango. Bref, camarade asukoli, azwi caleçon, asangisi na bacaleçon ya moninga. Ye bozalaka na keleko, yo bokoki esangisa caleçon na moninga ndenge nini? Moninga wana aza un homme marié. Mama, bino mpe bamosusu, yaya, soki obali, oza esu singleton te. C'est ça. Biso mpe ndenge toza, soki tobali, toza esu basingleton te. Soki oza femme mariée, mitia na place ya femme mariée. Yaya, éviter les camarades, limite baaccès mosusu ozalaki nango na bacamarade avant. Etango okomi marié, sala mwa limite. Mama abi Desho, napesaki confiance na camarade makasi. Camarade azwi caleçon, atie na bicaleçon ya mwasi ya moninga mwasi, ake église. Mobali ya mama na biso auti mosala, aye na ntongo, kaka nde ezalaka, akoti na douche, asukola, azwi mpe bacaleçon ya mwasi na ye, aniki niki niki, mais aye koconstater caleçon moko na kati eza caleçon ya mwasi na ye te. Atali, mais mbala liboso namona caleçon oyo. Bon, tantôt mpe eza bacaleçon na ye mosusu asombi, abimisaki, alati to ya kala. Nde bino basi bozalaka. Voilà, papa aye kobenga mwasi nde: mais ah, nasukola ye bacaleçon no, mais namoni caleçon moko na kati wana, nayebi te eza ya yo to nde nini, parce que namoni yango parmi bacaleçon no, namona yango te. Mama abi: oh, caleçon nini wana ozoloba? Papa ake kozwa caleçon wana, alakisi mwasi na abi: non, caleçon ya camarade. Ouh, de chaud kele caleçon ya camarade. Mobali aniki caleçon ya camarade, aniki se ya moninga no mwasi. Idiotie. Yaya, keba na baaccès ya bamakambo mosusu basi bosalaka. Yango omona baninga na bino baozwa bino mibali, yoka nti camarade mazwi yo mobali, oyeba te mobali wana afingaka mobali no, afingaka ye. So apesi camarade rapport, afingi, mais ye azoya kolala na ndako wana. Oyo elongi mabe wana, soki yo oboyi ye, nani olingi na France? Bref, mama abi: ah, naye komona boye caleçon ya camarade. Mobali abi: mais koma bokosala biloko ntina dega boye? Mama abi Desho, nakoteli camarade, nabi atika kaka kosala nini, eza kaka baerreur, atiaki caleçon na ye na babiloko na nga. Bref, mobali asi akomprenaki lokola yo okotelaka camarade na yo wana. Merci, totika. Mais chose grave, mama alobi ezalaki vraiment erreur ya makasi. Mama ye koyeba erreur après 5 ans, 8 ans lelo na libala, mais 5 ans ya désordre na mobali. Mama abi des choses, so ezali losambo te, soki mpe ezali libala eutaki mpe ya Nzambe te, melesi epanzanaki mpo na camarade nazalaki ne. Toza wana. Yango nazoyebisa bino, mama, libala, Nkolo Yesu Masiya nde abatelaka libala, camarade te. Pesaka baproblème no mpa ya Yesu, tika koyebisaka bacamarade. Camarade aza mutu te, yaya. Camarade okoyebisa sikoyo na 10 heures juste, na 10 heures 1 minute, oyoki yango na monoko ya bato nyonso. C'est ça. Moninga malamu eza Yesu. Mama alobi de chaud, camarade na nga asimbisi mobali na nga caleçon na ye, mobali asukoli caleçon ya camarade. Koma okoya na ndako ya moninga no mwasi, olongoli basous-vêtement no, okesangisa na oyo ya moninga. Yaya, bozalaka na kele, bozalaka na limite. Ntango ozodéplacer, ozokende na ndako ya moninga, mema basous-vêtement na yo, mema brosse à dent, mema babiloko oyo ekozala nécessaire mpo na douche na yo, c'est important. Et puis yaya, toza na poto, so ozokende pa bato, moninga no aza marié, zala na balimite. Pourquoi bolingi kokende Kotiaka baétouffement na bamabala baninga. Mama alobi, Desho, na suka nango naye koréaliser, na suka libala na ngai ekotaki vrai désordre. Mais mama, ntango aye kokata makambo nyonso ya bacamarade, mama abi, Desho, lelo tovai na mobali na ngai, makambo tu esila. Parmi bacamarade tout, ntango nayaki kocomprendre, camarade na ngai mwasi, na nzela ya baprière, baye koyebisa nga ke camarade oza na ye aza pont ya destruction ya libala na yo. Kowumela na camarade wana, libala na yo ekopanzana. Na nzela ya prière yango natuni na ebandeli ya émission: yo, libala no oassocie yango na nani? Na camarade to na Nzambe? Jésus Christ de Nazareth nde camarade. Jésus Christ de Nazareth nde abatelaka libala. Yo siko oyo ya yo, oassocie yango na nani? Na bacamarade? Landa lisolo ya bacamarade. Mama alobi, Desho, soki nalandaka camarade wana au début, mais nabalana wana mobali te, mpo aboyaka nanu. Ntango bapesaka lettre ya telemela, namemi lettre na famille na nga, mobali abalinga. Tokómi na ndako ya libala, ye kaka nde ayebisaka nga ke mobali na nga aza un homme marié. Mais mobali akende na kolongola nkombo ya moto adeklaraka na OFPRA, atia nkombo na nga, mpo mwasi na ye oyo atikaka mpe na Angola, abala, abota na ye kuna. Bon, lokola adeklaraka yango, nkombo etikalaka kaka bongo. Mais ntango tokutani, akendaka kolongola nkombo. Camarade azobenga mobali na nga luketu lumbwa. Alobi mobali wana elongi mabe wana, boya ye. Soki yo olingaki ete, nani alinga alingi awa na Poto? Mama alobi, Desho, mobali achanzaka. Babandaka kofinga mobali wana, bazoseka. Mais lelo soki otali mobali bogar. Mama, bongisa mobali. Mama abi, mobali na nga akóma bogar, akóma bien. Lelo soki otali ye, luketu lumbwa ekóma luketu lunzoku. Eh, mais c'est ça. Mama alambeli mobali basupu ya tomate. Luketu lumbwa, luketu ya likaku ekomi luketu lunzoku. Tala luketu ya mobali. Mama, mobali ya mabe azalaka te. Mobali oyo ozobenga mabe, baokoso. Soki abimi libanda, ye azwi. C'est ça. Mama na biso abi, Desho, lelo kaka mobali wana, bango bakóma kokamwa: e akóma nde boye, e mwasi mpenza abongaka kaka na mobali. E voilà. Mpona nini te bopesaki ye conseil au début ke mwasi abongaka na mobali? Bongisa mobali na yo, lambela ye supu, salela ye nde basala ya mobali ya kochange. Mais bapesaki yo conseil wana te au début. Conseil ezalaki: boya ye, aza elongi mabe, boya ye, luketu lumbwa, luketu moke lokola bato ya pesa posa pesa na sire ya banyoka longo. Mais lelo akomi luketu lunzoku, bango babaloli maloba. Yaya, oyo yo confiance opesaka na nani? Camarade no ezalaka nani? Kemba na camarade. Mama alobi, Desho, lelo soki mobali na nga toobima ne boye, bango bakomi kokumisa, bango bakomi kolula. Yango nayebisi yo boye: mobali oyo ozonéglige, baakosa. Soki atiki yo, omoni kaka bango bakozwa ye, yo kolela. Yango boya kolela o te, camarade na nga abotoli nga mobali te. Bino nde bocomprendre te. Camarade aokoso, mobali wana aza bien. Ntango yo kotika, camarade akozwa. Yaya, mbanzi ya kamundele babwaki, bale babwaki mbanzi, moninga azwi mbanzi, abongisi bien, ataye propre, okozongela yango trop tard. Mobali ya mabe azalaka te. Mobali nyonso azalaka bien, mobali nyonso azalaka malonga. Yo bongisa mobali. Ndenge moko biso basi, ndenge moko biso mibali tozalaka, soki tozwi bino basi, tobongisaka bino, okomi malamu na miso ya bato. Mama, bongisa mobali, tika koyoka conseil ya libanda. Mama na biso abi, Desho, depuis naye kokabwana na bacamarade na kata, nazalaka na plus de 15 camarades intime oyo baoyaka désordre, kolia loyenge, kilikili, baconseil ya mabe. Mais na nzela ya losambo, baye kopesa mama baprophétie, baye kopesa mama lumière. Oza na camarade, ozotambola na ye, camarade wana aza pont de destruction ya libala na yo. Soki okontinue na camarade wana, libala na yo ezopanzana. Mama obi, Desho, banda tokabwana na camarade wana ti lelo, silence na libala ti lelo. Mama abi, Desho, totikalani kaka mbote mbote, binemi te, tosololaka, toza. Mais confiance oyo ezalaki, ayaka kolalaka mpa na nga, nayebisaki mambo ya mobali na nga, ekata. Ayaka esu kolala mpa na nga te, nayebisaki esu liloba moko te ya mobali na nga. Silence. Bacamarade nyonso nazali bango 15, na kata, tosilana, silence ekota. Natikala kaka na deux camarades. Mais ata na deux camarades natikala na bango, moko te natikala kobetela esu lisolo ya mobali na nga. Moko te akoki koya kolala na ndako na nga. Mama Bidesho, libala ekota silence. Camarade wana ekomaka so abengi nga: "Bonjour, bonjour, ça va, ça va." Na ndako na nga, abu pia, ayaka lisusu te. Ye na mobali silence ekota. Mobali ayebisi yo, omoni na banda kopekisa yo na camarade, yo oyokaka te. Na minute wana soki nayebaki na force yo, tantôt toyengai tokende mabe, tantôt problème elingi eya, mais lokola yo moko ososoli, bayebisi yo na église, bapesi yo lumière ya vie na yo, esali bien ndenge ocomprendre. Yaya, kolingaka te kaka bayebisa. Oyebi na biloko mosusu na mokili eza décision. C'est la décision. Ça ne demande pas ou ça ne nécessite pas de prière ou la délivrance. C'est la décision. Décide-toi par rapport à tes camarades. Ça ne demande pas la délivrance, ni même la prière, ni même l'église. C'est la décision de l'homme. Décide-toi par rapport à tes camarades. Oh, noko bana yaya. Noko bana. Décide-toi par rapport à tes camarades. Camarade ni yo tambolaka na ye. Conseil ni apesaka mpona mobali na yo. Conseil apesaka yo eza mpo yo okende liboso to mpo ozonga nsima. Oza témoin vie na yo. Oza yo moko otala noko desho na minute oyo. Conseil camarade apesaka mpona mobali na yo ezalaka mpo okende liboso to mpo ozonga nsima. C'est ça la question. Camarade mosusu na kati abi kende ofunda ye du fait que azoswana, bozoswana trop trop de problème, bengana ye akende. Yaya, eza na basi ebele babengani bamibali na bango. Dis aux camarades, dis à vos camarades, bacamarade na bino wana nde bazoya kotinda bino na biloko wana. Lelo basi ebele baolela mibali na bango. Lelo basi ebele bazoregretter, bazolela mibali na bango. Ekomi trop tard. Mobali asi azwi mutu mosusu, asalaka yango na conscience na ye te, na volonté na ye te, mais na comment dirais-je, sous intoxication des camarades. Ndimelanga, basi ebele babengani mibali eza bacamarade. Yaya, keba na biyokayoka. Baoyo badivorsa mingi, badivorsa na motema na bango ti erreur. Lelo bakóma kolela yango, bazoya kotindaka mpe bino. Yaya, camarade akolinga bosouffrir na ye ndenge moko, akosepela te. Yo ndenge ovanda, obimaka na mobali, alatisi yo bien, ozodenda, bato nyonso basepelaka te. Otambolaka na mobali, atie yo na voiture liboso, ozotambola, bango nyonso basepelaka te. Ye moto akotia ye na voiture azalaka lisusu te, mpo aboma ya ye libala, aboma ya ye libala. Yo ndenge ozalaka wana, bamona ko na mobali no ozodondwa, yo okanisaka nde non, bango basepelaka te. Yaya, bato nyonso baboma libala babomaki yango na sentiment te, baerreur ya kozanga conseil. Yo boma libala te, keba na bandeli ya koloba. Mobali wana omona epamba mpo bovandi na ye, ntango akokende oyeba valeur na ye. Ndimelanga, oyo noko ya bana. Yaya, so oyoki conseil ya to ozwela yango wapi? Tobima, totika baparent. Mwana mayele kote baopesa conseil, atiaka litoyi, azoyoka. Oyo aza na matoi ya koyoka asali nini? Oyoki. Voilà oyo toyengai toloba mpo na mama na biso. Yango mama alobi: "Desho, beta lisolo na nga, libala elingaki epanzana mpo na nini?" Bacamarade, yaya, bacamarade. Komo okozwa bacamarade, otie bango likolo ya mobali na yo? Erreur. Camarade oyo aboyaki mobali wana abali te, mais lelo mobali wana abali yo. Lelo bokoti na libala, apesi yo mokanda, boboti bana, bovandi. Même camarade azotinda oboya ye elongi mabe. Ya mobali ya elongi kitoko azalaka. Ah oui, mais desho, yo oyebi te babeau gars. Oui, mais mwasi nyonso soki olingi mobali no azala beau gars, akokóma beau gars. Mobali nyonso soki olingi mwasi no azala nzele, akokóma nzele. Yaya, mobali nde abongisaka mwasi, mwasi nde abongisaka mobali. Mama, zwa mayele. Camarade nini yo ozalaka na ye? Yango mama na biso abi: "Desho, nalandi lisolo obetaki ya bacamarade, beta mpe yanga. Bacamarade bamenasa libala na nga, mele ekufa, mais naye kocomprendre na nsima losambo, ntango na kati nyonso, makambo nyonso ekati, navanda kimia na libala na nga." Yaya, libala nokonfia yango na bacamarade? Yo okomisa bacamarade nde bato ya liboso, mobali no nde otya na nsima, oregretter. Voilà oyo toyengai toloba yango wana. Mama na biso abi: "Desho, beta, pesa conseil na bamama, beta." Yaya, oyo noko ya bana. Soki na aide bino ekozala bien, mais soki na bino asala baémission nakosaka, ekosala propre te. Tika nayebi biso vérité. Yaya, soki ekomeli yo nanu te likambo ya divorce, batela libala. Moi badivorce oyo lelo te, elobi te, bato bakolela. Yaya, soki bodivorce na mobali na mambo ezanga ntina, koyoka soni te. Aza mobali no, benga ye, bobongisa, azonga na ndako. Voilà, papa. Mwasi wana aza ya yo, koyoka soni te. Soki bodivorcaki na buzoba, réconciliez-vous. Benga mwasi no bosolola. Eloko eleki kosolola eza te, komikitisa. Bible elobi mikitisa, Nzambe atombola yo. Tika mapeka. Benga mwasi na yo, réconciliez-vous. Benga mobali na yo, réconciliez-vous, bobokola bana. Yaya, boza na libala, ata boswani, bokabwana te. O te, ma copine, nga jamais mobali na nga abetaka nga. Aokoso, mobali na abetaka ye, abetaka ye, aokoso mpo yo oboma libala. Akoso, abeto te po ani? A mobali no fo abeto te. Yo olingi abeto te po ani? Tolobi te babuka yo, non. Tolobi te bazokisa mutu, non. Mais koswana na bolingo ezangaka te, yaya. Ata boswani, ata bobundi, kopanza libala te, koboya libala te. Bamama na biso babokola biso na souffrance. Tokola, babeta bango, bazokisa bango, babuka bango. Lelo biso tokola, lelo bakomi bakoko na bapapa na biso. Pourquoi pas biso tosupporte yango? Oui, tolanda mindele te, yaya. Biso tobetaka, kolanda mindele te. Biso tokola bongo, mama bando abete na papa, esalaki eloko te. Ti lelo bakóma bakoko. Yo oyebi yango, tu es d'accord avec moi. Kogangela mobali te soki abeti, abeti. Tobi te babuka bamama, bazokisa bamama, non. Naoloba wana te mpo confusion congolais, moto ya baconfusion. Me nalobi noke na libala koswana ezangaka te, yango te kabola biso. Keba na bacamarade ya mabe oyo atindako kaka. Koma okondima, obengi camarade, aofinga mobali no, yo mpo otie litoi, mpo yo ondimaka ti ofungola porte. Yaya, kanga baporte d'entrée ya bacamarade na vie na yo, kanga. Nde eloko toye toloba, nde eloko toye koloba na pokwa lelo. Kanga baporte, kondima esu likambo ya bacamarade. Yeah, bacamarade ebele lelo tokomi badivorce, bacamarade. Même biso mibali, la même chose. Tiango na vice versa, la même chose. Bacamarade nde bazokoinduire biso na baerreur. Voilà donc oyo toyenge toloba yango wana. Yaya, keba na likambo ya bacamarade. Camarade azotinda yo. Mobali oyo bafingaki elongi mabe, me lelo akomi elongi kitoko, bogar luketu lunzoko. Soki yo otikaki ye, camarade alingaka azwa. Yaya, keba, camarade akokóma madame, yo kokende libanda. Merci beaucoup. Benga Des Show Denar TV na basujet ya bien ya boye tolobela yango. Oyo ekomeli oyo ekomela bamisusu te. Numero na ngango wana grave na WhatsApp, benga ngo, kozwa nga. Telefone, WhatsApp, même numéro. Soki ozwi nga te, benga na bangonga mosusu, okozwa nga, ekosala bien. Le plus important, yaya, partagez votre émission, partagez. Bamama ebele baa na besoin ya baconseil ya boye, bajeune mama, bajeune papa. Yaya, ce n'est pas facile, hein. Ça, c'est la réflexion, la sagesse de Dieu. C'est pas facile, ce n'est pas tout le monde aovanda aloba boye. Yaya, koloba boye, yo mpo okoloba na yo te, eza nango mabe te, mais tondima nano ka oyo esalami. Merci. Le plus important, yango ndenge naloba, yaya, partageaka lisolo ya noko Desho. Omoni mama oyo apesi lisolo, ayoki nga kaka mbala moko, mbala liboso ayoka Desho, abi Desho zwa beta mambo oloba eza ya solo. Bato mosusu bakasi neti ndenge bosala baémission wana eza kaka boloba, me beta sikoyo oyo. Yango omoni na frappe mpenza bapoint nyonso sur les i, point sur les i. Donc partageaka masolo ya noko Desho, pesa baconnaissance na yo batala, pesa bandeko mosusu, pesa papa mosusu, mama mosusu, pesa connaissance na yo. WhatsApp, Messenger, Facebook, partage, yaya, ekosala bien. Noko Desho azwela bino masolo. Tofungola g g efungwama, ekoma ebele. Na pokwa toza na émission na biso en direct. Zala wana oyo akoyoka likambo. Mbanda akoti na ndako ya libala, mwasi ya ndako ya libala abimi libanda, kokamwa. Yango mamu na oloba, keba na bacamarade. Merci beaucoup. N'oubliez pas, aimer, commenter votre émission. Ezalaki ya bino humble serviteur, l'homme de bonne foi. Zala branché, baémission eza koya. Pesa réponse. Ciao.